Tala, pour actualité à falier zonga lelo, na ki lelo, il faut falli abimana maniki. Balala penam place moko yena maniki balali. Nde actualité a falli ko zonga. Na minute yo batiyo nyonso oyo bimisaka ba actualité eza bloqué. Ba place nyonso oyo actualité a falli fwe kota eza bloqué. Botala, falli ake ko beta bale, bakutani na Macron. Et l'autre côté, actualité exacte. Batunyosu Bazakaka, Adidas Arena, Adidas Arena. Kalaming te tozana le 15 juin na nene Arena ya Suisse. Bane konanga. Makambu oyo na zone di mate. Est-ce que ngamtu na zo lota ou beza makambu ya solo? Fali soki batie photo na eba seri moko bo. Soi fali a tchekaka photo. Batunyosu bazolo bela photo. Soki fali asali snap batu baza kolobela snap mais lelo fali akomi tina niveau ya kokangama na Macron actualité wana ezoleka inaperci inaperci batu bazolobela yango te ameki ba Snapchat na bana ba garde robe kuna abazolobela yango te actualité o batu bazolobela kaka lelo batu bazosala nanu analyse ya Adidas Arena. Lelo tomoni vokale oyo eleki banini ba nzembu nyonso ya bato ya F victime. Garso oyo ya fere gola soki rize ya gola. Vokale wana ezo sirkile na rezo sosio koleka makambu tu. Depuis ba F victime ba bimisa album na bango. Depuis fali abimisa groupe na ye batikala jamais kozala na vokale oyo garso wana ya fere ya yembi batu baza koye ba sali remix ba repete eloko esalema na makambo ya falite vokale wana eleki album ya F victime oyo bango banyoso babimisa ba album ba aimani ba soki ba kombo kutoyeba na kate me vokale ya soki ya rize ya gola wana donc vocal wana eleki album mobimba ya F victime oyo azo azana aza azo ndimelanga aza d'accord nanga akuchata j'aime moko po soki na lobi vérité atia na j'aime parce que vocal a risé a gola eh azo mbango sika na pété façon aza koyemba ngo sika azo mbango na pété avec plaisir école ya koyemba école ya loyembo yango wana Erboza koloba bafanya fere banini bafanya fere bazani bayemba ka babaibi koyemba baebi koyemba banzembu ya fali ya ferite bozo kosa bozo loba bafanya fere ya fali nde bayemba ka banzembu po banzembu ya fali yebani bozo kosa bafanya fali des fois baza koyemba banzembu po fali yemo ko aza incapable ya koyemba il faut bango bayemba parce que fali ayemba tomona kaya aza kokota kuna aza koyemba me eloko amemaka ya makasi ya motuya ya malunga eza te a part ba organe aza na ngote sika kote ya feri na globali yango na video moko kote ya feri batu bazalaka na somo ya koyemba bazala na somo parce que ka feri chante mutu nyonso nde aza kirie mutu voix ya feri eza kobenda batu na curiosité. Voix à faire, c'est voix à curiosité. Ce qui nous a yo qui faire, il faut yoka. Par na côté à faire, ce qui aux an à concert à faire, les années tu kena école, okena rep, oké koye kola koyemba, okena école aussi faut. Ce qui aux an koye kola, nous tenions sur la ka, à natation, bofandi kimia boza koyoka. Mais pas à fali, les ala ka bon côté. Et pas à fali. Ezala kaneti wenze wenze. Bango tu baza koyemba ba orga. Na ba fane ba yemba orga. Bango tu na fali. Na ba mezisye na ye. Na ba fane bazo kende ba orga. Me ba kebo ye ba zongi. Ba kebo ye ba zongi ba orga. Me pa ya feri. Ba yemba ka pen. Ba fane ya feri ba yemba ka mingi. Te ba yemi nzembo me ako yemba ngo te paske. Eri feri aza koyemba. Boza obja koyeko la koyemba. Fo bo fanda kimia boyo ka nenge ba yemba ka. Il faut qu'on fasse un boyo qui n'a pas de mbaka. Ba flashman vrai Joe. Bango ba ko contredir nga ite. Parce que eza bato ba yemi makambo ya musique. Freshman vrai Joe na za kolobela. Aza mutu ya pam pam bate. Aza d'abord. Grâce sa père. Et puis que sa père ya Congote. Ya grand monde. Oyo jibi ya loba. O moni poto na Canada. Nesika zalaka. Bango sika bandima bayoka.
bakota ba concert ya JB ya Kofi ya mutu ya ya Fali bakota mais mukolo ba yoka faire ngola boy bango tout bazala ki d'accord si komona moi mutu moko boye nga po Fali ba yok to zwa actualité ya Fali lelo il faut ala la manike il faut ala la manike poto lobela et pendant minute choyo actualité ya Fali ezate toko lobela na likambo nini. Et loko ya motu ya neti Macron batu bazako babeti yango sabo vocal kaka ya rizia gola izako kende moteme zo beta mise comme on a nzembo vocal wana izako embrayer réseaux sociaux et pas ya Fali eloko wana totikala koyoka yango te tolo bakape ba vérité et pas ya Fali totikala koyoka eloko wana te madi wembo fernanga esinga na kosi natikala koyoka makambu wana te ba Anne Mbala ba Christelle MM ba Seria Kilo ba Seria Grand Marque ba Seria Tendance bango ba yebi ba vuko wana bazo kota na ba concert ba miso bazo kota live ba mutaza ko cheba mbongo na mais kubosa na te video na sala ki il ferait déjà à BTU Arena na ndenge ya logique ferait à BTU Arena na ndenge ya ba streaming à BTU Arena. So qui nous a beti 45 000 na prix à 20 dollars. Et ça déjà 900 000 dollars au côté kakaboy na maboko ya fer. Kakaboy. Et ne sa kabino ke fer a muninga na binoti. Aza mayele. Aza na mbongo awa. Fer aza na lar. Mouto a koti sa ka mbongo ka likolo likolo boy. 900 000 na concert moko. Et loko fali a salate. Ozo kene na ba arena. Ozo beta yu arena. Kiboudi kiboudi. Kaliki le zate. Oza la kamutu ya banyongo. Ozo vivre na mbongo ya kredi. Ye faluana azo vivre na mbongo ya kredi. Ateka droit d'auteur na ye. Ako azala kaboy. Azo bosa na ki azana bana. Mefere sika azana ba droit d'auteur na ye. E pi azana ba mbongo ya stream. Ba mbongo ya zuka kana stream ya lelo. Soka lobe ya kabela bana na ye. Mutu na mutu akozo wa 100 000. Oyo falia zana ngote. Falia za patro ya influence. Mena ndenge ya logique boy aza na ngote omona ke bato azolo ba fere alata okay fere azala na ye mutu ya pamba pamba fere azala na ye mobola me kote koyemba fere aza riche makasi kote miziki fere aza riche makasi koleka Fali boki ko kabela Fali ba biloko nyoso bino bolingi aza numero 1 ye yeah, azala numero 1 aza numero 1 na lukuta aza numero 1 na ba organe. Aza numéro 1 na biyembela. Aza numéro 1 na makambo ya miziki te. Kote miziki. Toza suna droit ko lobela makambo le premier te. Toza na posa ko lobela pe le deuxième te. Mutu nyonso amona ki eloko nini le kanaki le 20 avril. Jura le 20 wana premier Adidas ya feri. Ezala ki nde benda bika. Meka ubukana. So ki fali aza danger. Asenga kasi. Fara fara. So ki Fali aza danze, asenga fara fara, yena feri ba yemba bakutana. So ki aza mobali. Bozo loba, so ki feri, dok so ki penda bu monike Fali aza mobali, asenga fara fara bakutana. Bo biso to osala kotizasyon, to ko pesa Fali mbongo. Feri ba pesa elo kote, sika to tala muta ko ganye. Fali bako liya yena ndengi ya kosakana, te bako liye mobesu. Bakolie mobesu lelo Fali azaka isusu ki egle na ye natikala kondima yangote na lobak na banako loba depuis ba deza passé ke Fali azalaka mwanu azalaka egle te azalaka mwanu parce que egle akoki jamais soki lobi oza egle na musique bata la makambo sala ka na musique zo simbate na koyembo zo kokate Fali azako silika na repetition zo silika. Baza ko beta yo muto okoti organ oza ko silika muto a gitare abato asali eloko te yo muto yembi organ ngana lobaka ngana leki Fali na koyemba bo chia biso na podium ngana za ko senga podium ngana Fali to yemba ngana ko sala repetition te ye pe sala repetition te to ya kaka kibudi kibudi beto ye bakabe ba pe biso nzembu moko boy kaka ngana koyemba bien makasi koleka Fali. Est-ce que mutu lokola rizé ya gola o ya Fali ya fe ya feri
Soko totali pena a yekuto aza tenoriste te ba deuxième voix o ayemba ki wana. Est-ce que Fally aza na musicien à niveau ya lisé à gola? Tous mona ki pe échapper, ya musicien moko ya danser, échapper. Est-ce que Botie Fally na orchestre na ye mobimba, ba yemba? Est-ce que bakoko ka danso wana? Papa, musique to lobela kango mais avec réserve. Mutuna mutaza na place na ina mboko. Mutuna mutaza na place na ina rumba. Soto zo lobela rumba, Fally akozala na kati te. Soto lobela rumba, rumba oba kibe ba betaka, ba bata Colombie ba betaka, ba Congolais ba zo beta. Fere azo kanga masolo ya rumba. Fally aza UPA, aza amateur ya rumba. Na lobi te ke ayebite, me na lobi aza amateur ya rumba. Aza parti ya feri. Parti moko bo ya feri nde Fally. Kamwa parti moko bo ya feri nde zo bimisi Fally. Nga mtu na bino gilmas, bondi ma te na zolo baba verite, oyu bino bo kukapena kwa valete, me na zolo baba verite, oyu ifo etika la toujours na ba anala ya ba verite. Nga mtu na bino gilmas ango, inifo abo partaje, bo komante, bo sabone, parce que ça place ba analyse ya solo. Si vous avez une émission, encore une fois, vous partagez, vous commentez, vous abonnez. À plus.